l'Assemblée chrétienne Sycomore de Vie célèbre la dédicace 2019 qui coïncide avec le 20e anniversaire de l'Assemblée avec la servante de Dieu, la bouche autorisée de l'Éternel, la prophétesse Sansi Kimbangu. C'est 14 décembre 2019 de 19h à 5h. Thème: le juste croise comme le palmier planté dans la maison de Dieu, même dans la vieillesse, une porte de fruits. Adresse: salle le millénaire, 3 places du 19 mars 1692. 77 176 Savigny Le Temple. Contact 07 83 17 91 39 06 30 93 85 09. La dédicace 2019, un événement à ne pas rater. Nakoki kobosana te nyonso yo salelanga yawe nakoki kowanga na jamais polama papa na vina ngai kumisa masanjola yaya ozwaki esika na ngai na Golgotha kumisa elombe anakokisa yo na nganye. Bongola meso mwene fongola misu omona pe fongola matoi oyoka sango ya Mutuelle Misunga oyo eyeli bino bakongole nyonso oyo bobelaka bamaladi ya ndenge na ndenge oyo bozali pe na makoki ya kozwa ba soin de santé te ezala awa na mboka na biso to pe na libanda ya mboka na biso. Mpona yango esengeli koyeba kaka ke na dollar na yo ya pamba oyo okobanda kofuta chaque fin ya mois okobanda kozwa ba soin de santé awa na mboka na biso même na libanda ya mboka na biso soki maladi na yo esengi bongo pe check up okobanda kozwa yango chaque semaine kaka ndenge yo moko olingi ya kosamba pe tembezali te bino moko botala mama Colette oyo azalaki kobela kasi maladi na ye esengaki ke akende kozwa soin de santé na libanda ya mboka tala ndenge Mutuelle Misunga ezwaki en charge na nyonso ko banda Kinshasa bino moko botala ndenge azali komata pepo awa na aéroport ya Njili destination bondimela ngai Afrique du Sud mboka ya Mandela précisément na Johannesburg wapi tango akitaki logement na ye ya qualité ezalaki na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala condition pardon ya kosamba kutu ezate e bongo check up na ye na Afrique du Sud to pe ba examen na ye e valaki kaka na maboko ya Mutuelle Misunga bino moko botala ndenge babali kosala ye contrôle ya nzoto donc maladi nyonso oyo avalaki kobela ebimaki pe emonanaki Misunga asungi mama azongi nzoto kolongono boyoka bino moko ndenge mama alobi bandeko soki botali na ba image elongi ya malade ndenge nazalaki na lelo esengo vraiment nami monaki vraiment ondire naza soki wapi ba séjour na ngai banda na yaki ti lelo vendredi nazoyebisa bino très bien bomoni mwa elongi na bongi muke kutu bato babi par rapport ndenge oyaki na lelo changement pena po l'air wana so botali ba image na ozala kaka na kitamba na mutu moi écoute vraiment na se maquiller ezate à partir ya lobi na butu ti lelo naza vraiment très bien. Mutualité Misunga mokili mobimba Mutualité Misunga international kaka ndenge bomoni mama Colette ba soin de santé na ye esimbi yo pe ovali kolanda biso soki ovali bana ya mboka soki ndeko na yo abengo na Kinshasa ke azali malade komitungisama na yo te benga kaka Mutualité Misunga na numero oyo ndeko na yo na Kinshasa atovali na poto ye akozwa ba soin de santé à l'aisement calmement sereinement po Mutualité Misunga ezali wana tala kosamba na yo te kobanga na yo te komitungisa te luka kaka bandeko ya Mutuelle Misunga ezala maladi nini ovali kobela epa na bango okozwa solution lokola mama Colette azwi solution na ye kaka na $1 ya pamba oyo afuta na Misunga ememi eti na Johannesburg na Afrique du Sud na mboka ya Nelson Mandela. Est-ce que na Mutuelle Misunga tembezali ezate
Bonjour fidèles téléspectateurs de la radio Télépuissance, bienvenue dans votre magazine Exode. Exode des alliés magazine à Bino, Exode Msatuna Ignorance, Dengue Moïse Abimsaki Bana Israël, na Katia Bombu Égypte, Yamo Lelo, Toye, Honoré Bisso, et pas Nani, Maman Sanjour, Malela Longue Esther, Maman Mabota, Oyo Amataka, jeûne et prière pour Nabikela Mounion Soya Mokili, à monde entier, aux ala en Afrique, aux ala en Europe, aux ala en Amérique, à Kotaka chaque année 100 jours de jeûne et prière, de commune à 12e édition, Tokosola Makambu et Belé, Oyo Asali pendant 12 éditions, Oyo Ozala le 28 décembre, Boromona Lelo, Honoré Bisoto Sala, Nakatianda, Boromona ba trophée, Boromona ba diplôme, il y a mérite, il y a Moussala ou Asali na Benzambe, Nengabiki Sibatu, Yé Assemblée la Kabikila Mounioso, Ozala musulman, Ozala Kimbangiste, Ozala catholique, Ozala protestant, Ozala Moutua, Dieu des Noirs, Assemblée la Kapona Batunioso, la Pesaka Requête, avant, jour il y a clôture, il y a 100 jours, on a des jours, il y a délivrance, il y a des déclarations, il y a des échanges. Alors, autour de Banini, pour la 12e édition, vous avez déjà le 28, vous avez thème, vous avez air, na makamyo so et le monde maman 100 jours. Les temps tout ça na sika maman 100 jours azali, to pesa yembote to kota na kati ya mozindo ya masolo na biso ya 12e édition. Shalom maman 100 jours. Shalom yako. Nous sommes non nazamala na mbulu nzamba kwa. Maman 100 jours pour ce pays, to yesus ko sur la par rapport à l'émission nzamba pesa yo, chaque année zo na tango ba pona ko bomela kila myoso. Année Oyo 2019, 100 jours de jeûne Ezali. Oui, 100 jours de jeûne de prière, délivrance à peuple Ezali pour Ezan Nakate. Je crois que 2 ans, mon ingate na ville à Kinshasa, il dit que 100 jours Ezalaki, 100 jours Ezalaki, mais Esalimaki na Bamboka Moussousso. Les 4 na Lobaka na Bino, qui est une édition Moussousso, qui est na ville à Kinshasa, comme 12e édition, et qui est na Kassai, 11e édition, tout ça qui est na province à Brazzaville, na Rwanda. 12e édition yango nzambe à permettre tous à la nakati ya Kinshasa. Donc ils ont vraiment occasion au bana nzambe so ko profiter nango et belé bazoli la ba mituni maman 2 ans to moni ote na événement mais nazaki ko travailler quand même l'église ko chabino na losambo nde kaka na limbate ko bondela tango nyonso mais surtout mona kinga na ville te eza ko langisa ba préparation to kai ko sali lango awati na ba télé pour batu ba mboko tuzai ko kende ba kai ko landate. Je crois que ngonga na bino ekoki tango ebelemi ke 12e édition otozolo bana thème ya Yesu sailanga ngolu na bikabika moi. Donc eza moment moko ya malamu tango moko ya kitoko nga nzolo bango eza vraiment occasion mutu nyonso il faut profiter ndenge na lobaka ke yana ba occasion mususu oyo tokoki jamais ko perdre. Mais et que tout biso maman 100 jours na 12e édition olobite moko Yesu sailanga ngolu. Ngolu ango akosala pa bandani muto po nzamba sa ile ngolu il faut état d'esprit za ndeni il faut ko ta jeune to il faut sambela po na ye ngolu nzambe za la kandenge ni na ba vie na biso na grâce na bénédiction. Merci ceux qui nazolo ba Yesu sa ile ngolu que la disami parce que ba action to sala ka ba édition nyonso za kana thème na ngoni to mona ki satana za na problème Yesu ko tali kam na Jésus réponse to mona ba cette fois-ci c'est moi le vainqueur et belé beto et bien ngo qui t'empêche tout et tout mais maintenant tout royo eza Yesu sailanga ngolu na bikabika mo donc ngolu nzamba ko sala ngoli kolo ya bato bana posa nango omoni mutu moko aza maladi na Biblia tango amoni Jésus Christ biso ko ko sala ngolu donc elinga ko la sake c'est que mutu akana asi alimbaki bato ebele bana ba problème OK ba comme déjà fatigué azo ibate comment ko sala ndeni ni akozwa lobiko to ebele ba abandonner me banzela nzamba musu ba bungisi ba fana bango bato bakuta na makambo ezebele tout ça na ba réalité mingi na kati ya mboka na biso surtout et puis mokili na biso tozali pe na batango tokomi omoni maman 100 jours à part jeûne de prière il y a ba clôture 100 jours tozala na bino ba 100 jours tema bozebele na ba édition tosali ebele na ba stade partout mais eza na ba message nanga clé ezaka repentance naza pona ko préparer peuple nzambe na retour ya Christ bato babosa na teke ata to kolia to komela to kosenga mabala mabota mais un jour mokili koleka Yesu akozonga yango na préparer toujours ba na nzambe ke oui epekisa mabota mabala te bozi bomengote mais tokozwa yango po eza ya ba na nzambe po tozana sena moi comme Yesu alobi na Pierre alobi oya tiki ni mwana ni mwasi ni bozina ya landinga akosepela awa na sempe na likolo seke bato balandi Yesu babongoli mitema ndenge
livre ya Matthieu 6:33 eza koloba ke boluka nanu bokonjina likolo nyonso ekopesabela bino mpe bosembo na Nzambe na nsima moto oyo asi apesi motema ne pa Nzambe azomérite babien ya Nzambe azomérite sengo na se na moi mingi bayebaka te yango na biso nyonso toza kobelela likabu ya délivrance guérison miracle comme maman Nzambe atondisanga pakolanga apesanga nguya na ye ya kobikisa babeli kokangola bakangami oyo tolobaka erataka te do Nzambe azaka na nga ntango nyonso mais ya motuya bato bazala toujours na bomoko na Nzambe bato bazala toujours bomoko na Nzambe c'est très important mais maman sans jour question moko elibiso bato batunaka mingi maman biso tozalaka tomonaka mais bato balingi bayoka bato na poto babangi tuni nyonso maman sans jour na ebandeli ntango okotaka na podium ntango omataka na kati na etuka pote ya bana na Nzambe est-ce que bana maman wana badéclaration na badélivrance message mpe ezalaka na kati ya 100 jours événement 100 jours moto nyonso ayebi na mondela ayebi yango donc moto azali koyeba yango aza te bato mingi bolandaka peut-être baza na misika bamona na bainternet na batv peut-être bamwa extrait moke batiaka main avant mama kobondela mpona bato eloko ya liboso ezaka mateya toteyaka sango malamu tozwaka par rapport ya thème toza nango mpe na message ya repentance oyo Nzambe apesanga bandakala comme vision na ngai Nzambe abengeli ngai donc naza mpona kopréparer peuple ya Nzambe mpona retour ya Christ yango wana toteyaka nanu liloba na Nzambe parce que na kati ya liloba Nzambe nde sika miracle ezali na kati ya liloba nde sika délivrance nde sika bénédiction nde sika prophétie et comme naza na prophétie makasi oyo napesaka bato mpo nga so na sakoli Nzambe apesinga liloba makambo wana erataka te bana nga baloba mama soki ya sakoli yo oyebaki ozomona likambo wana nakoloba na ntongo na poko ekokisami na pokwa na ntongo ekokisani comme bato bazolanda biso sikoyo eza vraiment occasion ya kopusa na pembeni ya mama so oza mosika obenginga na banimero oyo tozopesa awa kala mingi te soki oza ana Kinshasa yaka pembeni na nga Bible lobi o ba komi pesa na ba prophète ba ko reçu surtout que moi si nazana pona ko soutenir bino yate ko mobali alobi bouche auto sanisana nzoto we kebo matibo non maman zakana motema et maman azo respecter alliance na Nzambe je crois que mutu nyonso a poussa na poto kwa kokota na profondeur avant makambo nyonso ezaka prédication o ememaka batu na ba dimension ezoko lukula batu miracle Bible lobi kondima e uti na koyoka uti na maloba na Nzambe ndenge na komeza koloba c'est que ceux qui toyoki loba na Nzambe boti si biso foi et foi ndezo mema miracle kati na mutu sans foi mutu akomona miracle te pas kobika te ba Kristo to kobika se na kondima donc par la foi nde tozozwa miracle to kozwa délivrance toza kozala béni na nguya Nzambe je crois que batu nyonso bakoya na 12e édition oyo baya vraiment na kondima et baya baza préparé à partir ya parole de Dieu et na sima côté sans madame yango mona ka ke mutu so zoka miracle oyo ko mutu agangi kuna ngai na bikie ngai na zuye ngai na kangula pona nini parce que nazo préparé déjà peuple bazaka déjà préparé na parole de Dieu et dans mon que miracle sopana lokola mayambula Miracle sopana kolokola mayambula TV za radio te tozonga bilili totala ba extrait ya 100 jours banda auto salaki mama salaki na stade municipal ya banda Lungwa tozotala oyo ya Tata Raphaël totala ya Martyr totala ba province même ba chinois ba mona loboko Nzambe ya 100 jours ya mama Lela Londe Esther mama ya mabota 12e édition Nzambe saela ngangolu kozanga te le 28 décembre c'est très important quel que soit comment maladie na yo za na cancer ba cancer ba bikaka ba diabète bazobika bata sida bazobika à l'instant ba koka ko tukoloba te ba aveugle bazomona à l'instant yango mama 100 jours bengi sibino na 12e édition oyo kozala le samedi le 28 décembre 2019 na Bundi na Jésus réponse temple Manassé c'est très important bana Nzambe même ba autorité ba kondi bozanga te pour la délivrance en boka na biso mais tout un nombre d'éléments to kutana c'est pas pour ensuite des commentaires il y a émission na biso Exode c'est pas
bozomona papa ndaka tamboli bozomona démonstration tozali awa na kati ya stade de martyr nzamba malela londi oyo basensaki na mai te na singa te bozomona ndenge bato bazotambola 100 jours clôture à 100 jours bozomona miracle authentique mutu abwaki beki azali kotambola kaka na komba Jésus Christ tala ndenge azali kolanda mama kaka na bozomona démonstration nzamba malela londi nzamba mama 100 jours oyo basangisaki na mai te bozomona ndenge bato bazotika babeki ndenge bato bazali kotambola miracle authentique oyo ayokiki eza mokolo na ye eza na bato nzamba tindi lokola mwana oyo azaki ya kolala yasili kobika yamba lobiko na yo nguya na nzambe ezokita matena banda kotambola tika beki bwaka beki tombola likolo beki na yo gloire à Jésus papa yaka papa biki deja zwa kan na ye tombola likolo tombola kan na ye likolo yaka papa banda kobika na kombo na Yesu wa Nazareth banda kobika yo mako mosusu wana bazoya salela fwana yo mpe azozali kondi bezobikisa yo mwana oyo atambolaka te azali likolo kimanga molakisi azokende banda 4 ans ngai azotambola abouge tozosamba déclaration baladi ezokende gloire à Jésus simba ye wana nzambe azobikisa na maladi nzambe azokangola alléluia yesu azali awa merci Seigneur. Bon, c'est monsieur Okoro Lunga Joachim. J'ai été invité à la cérémonie que madame Malela s'est présentée ce soir. Et au sortir de là, je crois que je suis satisfait de ce qu'elle vient de nous dire. En tout et pour tout. Et souhaitant qu'elle continue dans cette allure à prêcher partout comme elle l'a dit. Je suis ce soir-là, je suis béni. En tout et pour tout ce qu'elle vient de dire. Je crois que je n'ai témoin. Shalom libota na bana na nzambe eza na sengo mingi oyo tomoni mama 100 jours na mboka na biso wando na ndenge oyo epa asali bamiracle moto mpe alobi te nga moko mpe namoni na miso na nga entuka nasepeli moyen te moto alobi nga te nga moko namoni entuka nakumisi ye na mboko wando nasepeli ebele entuka bolanda ye soki balobi boboya te eza ya verité nga moko namoni. Le pasteur Franck Pangani impressionne nga, c'est-à-dire nakoki koloba ke eloko oyo mama asali bayaka na bango mais mama ikopesa biso kokoro makasi lisusu mpona kolakisa ye te na mwasi akofanda te mais na makambo oyo alobi na mboka na biso eyali verité e na mboka na biso wando kome yeke kokangama bato bansimaka nzambe te mais je pense que na oyo mama déclaré bomoni fulu eyi bomoni ndenge bato bayi je ne croyais pas et moi-même je ne croyais pas parce que dans 2 jours mama yakaka publicité makasi elaki te je me disais mais topesaki nyonso na epai na nzambe e nzambe asali mosala na ye topesi merci na epai na nzambe toyokaka ye wana na télévision tomonaka au nom de Jésus au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ au nom de Jésus Christ au nom de Jésus au nom de Jésus Jésus makila na Yesu likolo mutu nyonso Jésus Christ. Seigneur, merci pour yokeli bana mawa. Amen. Papa na likolo siko sala bikamo. Amen. Sala bikamo na webongisi mitema mona loboko na yo. Amen. Ozo bika na malajo zalango. Jésus. Yesu lobi na Bartime. Jésus. Aliki na sale la onini. Bartime lobi. Misulange mona. Jésus. Misulange mona. Jésus. Soki aveugle moko zali. Jésus. Abandonne komona. Jésus. Ganga siko Jésus. Jésus. Beselo bakangolaga. Kangorangai. Nabika. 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 Na maladie. Na maladie. Na babola.
bobola Nabila Kelimabe Nabila Kelimabe Jésus Libérenga Kosimba mutute yemo kwa tika bando tambola kosalisa mutute yemo kwa banda komona aya liboso sikala zali ozo koko telema te yemo kwa telema banda kotambola yeso alobaki na Bartime mona na yo Bartime moni loba Jésus libérenga tango zo tango lobili kambo ekangi yo soki eza miso kokufa soki eza otambolaka te olobi liberanga na zongisa beki yo epa musakoli liberanga na mona musakoli liberanga na miam liberanga na mbas eloko nyonso ekanga yo omoni atiki baninga bazaki na bango na se yali tamboko ndima yaka okala mobolokolo ebebaki bendia na tamboli yala tamboli soko talinga okoza te tala zamba tosana mokozo bebe wana batu bazakuna sokolo bekini beokuna yaka simbanga papa tamboli makolo nyonso etamboli yaka nana bikisi yo papa osali mikolo boyi na kiti wana papa asali 3 ans sikolela ntango otamboli okoyebisa nzambe nini merci papa asali 3 ans papa tala otiki yango panda 3 ans panda 3 ans bona kelesi kotakine papa biki na ye Quand maman dit notre organise, papa, papier a veillé. La vitamine Zouango, quand on a Moutou, si elle est longue, c'est ma pointe. La vitamine pas Kobi. Yo, on a dit qu'il pembeni ya vagin na ngai waina nkasoni za tezambe asali donc il fallait ba opérer ngai na docteur moko azana kisangani comme le docteur Kwasia. OK, siko omoni nini siko tango lobaki ke otia maboko kuna ngai na bata mi pembeni ya nini oyo ya bafu wana na koti maboko kuna pola simba na kuti yango lisusu te azaki
kondima mama malela te nazwi paralysie pendant 3 ans batemwe baza awa bavoisin na nga toyeba bango bayebisi ngai ke tokende pa mama malela okoyoka malamu nalandi mama malela pendant 1 semaine na televizio na ndako na ngai naye awa mama alobi simba nasimbi loboko esali kosala te simba ezosala esimbi mikro. Merci, on a beau côté la bilili, il y a extrait à 100 jours, c'est très important pour nous relaxer. Mais on a une activité, on est à la monde entier, au monde va pasteur, au monde va serviteur, au monde a fait Marie Missam, ouais, un baki maman, pose bénédiction. Maman, tu as l'image de Marie Missam, c'est la bonne na kumisaka nzambe parce que Marie Missambo na c'est 7e édition en 2014 alobaki nanga maman na lingi na ya na croisade wana mais nazoya pona yemba te mais nazo pe par nanga donc namona ki vraiment zaki ko zelango tant na koti ndeka bat nyuso baza ko kanganga na nzoto epa lindaki akanga na nzoto do asala ki makasi ya komata na podium memba benda kayeba matisi akanga na nzoto donc azaki pe par na ye na ngonga ya kokoka nzambe pe ayi ko zoya na ngonga na ye o itangamaki donc voilà tant namona kana ba kanzamba za lokumu to kanza kaka likabo muneno yotika biso vraiment mais to lobaka nyuso gloire à Dieu et pas inaza et maman ba préparatif à 12e édition de Salamandenge. Vous êtes toujours dans le bon moment. Est-ce que vous avez une église? Vous avez un babatou, vous avez une requête, morale les années. Vous avez préparé 12e édition après 2 ans que vous avez dans la ville à Kinshasa, que vous avez 100 jours à jeûner et prière dans la ville à Kinshasa, dans Mboka na Congo. Merci à Bron, que vous avez dans Mboka na surtout dans la ville et vraiment à Kinshasa. Toujours prier puis ma casse pour Mboka na biso. Moi nazo bisa ba konzinyo so, nazo bisa ba bilenge, ba simibali donc jeunesse na biso, et ça ba étudiant ba étudiante, nazo ba enseignants, commerçants, commerçantes. Donc, bazananga toujours pembe toujours prier ensemble. Donc, avant le 28 décembre, bananzambe nyos bazolandanga, oza malade, oza na problème, oza na mitungi singonga yangoyo. 100 jours de jeûne de prière, ezaka délivrance à peuple. Eza le samboyo, maman azui tango na nzambe na ye na dimension mususu. Tozalaka na nzambe azalaka nanga, mais eza na o Bible lobi ke likamna likambo ya na tango na musuko tango yo maman akoti na ba dimension moko ya ba sacrifice. Oyebi puissance à sacrifice na se sacrifier na bino na kolia te biloko bato bazolia donc nazola na pongi penzate funa zo batam prière nazo bonde la pona mutu nyos mokili mobimba déjà moment o bato ba profiter moment nzamba zo sala boyoka niso makasi na mosali na ye moment o miso nzamba za suli kolo mosali na ye pona bato o yazo bondelela po nzamba ya nola donc bato ba profiter bazananga ensemble de naza wana na église donc nazo pesa adresse na précision parce que changer qui adresse mais toza toujours na bandal donc toza na bandal bisengo tozola nanga partout bana changu dobino nyos kota ba lemba ba campus boza kota ba nutendele monga bodo kote wana nyos partout bozali ba kitambo ba kintuka de partout 24 kimpoko donc baluku bino nyos donc Kinshasa mobimba kaka ozomona donc soko zuka transport na yo o lobi ba kitsa yo na arrêt Chibango donc ozu bandal Chibangu bakitio na arrêt Chibangu donc batnos ba route akota ko kita na Victoire hein bato bazo kota ba chango wana à partir de Victoire ndozi bandal Chibangu ba ko kitsa yo na arrêt Chibangu en face kaka ya arrêt Chibangu na face à Kin marché bomona Kin marché zali wana tuni kaka église mama sonjo kaka la minute to kochela bino pano banderole pour permettre bino yo kitaka na arrêt Chibangu o ta monga fula o ta kintuka o ta ipene ba kitsoka ka na arrêt Chibangu à partir kitambo ozu bandal mulamba kitiono bandal Chibangu na arrêt Chibangu en face ya Kin marché église des hommes na bandal Bisengo avenue Bundi 88 référence arrêt Chibangu numéro nanga téléphone au déjà na kosenga ya bon achela bino déjà on a besoin mona 82 23 44 233 donc nga le bien mbang mais bazo affichango na écran pour et permettre mutnyus akomango bobenga maman na zape kokomela na WhatsApp mais na za kosenga mingi bato baza na ville ya Kinshasa ceux qui bino boza na ville ya Kinshasa vraiment boya lombango nazo yamba chaque mardi de 9h à 18h donc eza nango na condition to ba futa mbongo te yo so ka ticket na place vous allez so obeta makolo kaka yo yaka lombango na bandal komi na bandalungwa yebani tuna kaka bandal Chibangu okiti na arrêt Chibangu wana otuni avenue Bundi 88 na ngambo ya bandal Bisengo okomona mama 100 jours na église Jésus réponse donc toza wana chaque mardi
pendant 100 jours comment pour s'en étiqueter mikula kotanga le 28 décembre samedi de 9h à 17h tokosa ina ngope kaka wana liboso ya temple manase terrain eza liboso na monene tokokuta na poto bonde la nzambe na lingi otika na kolela te ya bon nazo combattre likambo etali souci molimo na nzambe tindiki na combattre eloko etali souci poser détruire ba na nzambe bato bakomi na ba problème omona ba nyongo epai liba les simba te voyage les simba te banda luka ba mela mbongo na bato besro bakomi ebele komona yaka to peso musala oko dépenser chez la biso na MPC na orange ceux qui mangent ozo chabo nzoka nde besro ozo mo to kotekela bino ba ceux qui mercure bato bazo steka mapango ezo kende bato batika na ba problème ba pesi mutu de compte final ba escroquer de euro estomé zo soir ozo mon yana sabino bo sala kasu ba biloko na te bescrona na télémédi bango na 100 jours parce ba nyokoli bato ebele vraiment émission to lekisa ngo ebele vraiment so mutu azo bengo makambo chana na mbongo na MPC ba ko engager yo o yaka mulangi yo soko teki 10 000 20 000 dollars wana yo bimi simbo bazo ko sabi Jamal Lukuta ba ora Lukuta donc bolanda biloko wana te e bande ko na pe botika même nga ko benga mama 100 jours tu to peso musala combien 700 dollars boye binga bien te ngana sa musala 700 dollars besco donc tala bato nde bazo bundisa bato na kati ya mboka 100 jours peso combattre makambo nyonso poto ngi peuple nzambe aza na kimia donc musala nzambe azo pesa ngana ko bondela pono combien ba komi ba konzi tala ba bono nde ba changer ba vie nzambe aza pona kolokota bato pe ko changer ba vie ya bato donc ndenge ozo landanga wana yaka kolukanga na ko bondela pona yo toza de 9h à 18h journée ya boyambi prophétique o bolingaka ba prophétie nzamba loba mama za na ponzamba lobela bino ya o ya tikotaki ya précision o so na lobi na tongo na poko ekokisana papa mama olandinga mardi yango ofele basengi ombongo te bundi 88 bandal bisengo bandal yebani koma kana reti bango ya bandal tuna kaka bundi 88 et puis mama 100 jours mutu nyos akomema yo chaque mercredi tozo prier na batu nyos avant to koma samedi il y a le 28 décembre pour la clôture il y a 100 jours de jeûne de prière o eza délivrance na yo bana poza bon ça déjà ba ticket na pour 4 ça le 28 décembre kutu bo 4 ça déjà partir le 27 bato misika nyos ya poto ba province ba koma déjà le 25 donc to kozala elongo na ba malade nyos eza la cancer et kosila bato sida nyos boya e kolimo nzambe ko bikisa mutu nyos ko kangola mutu nyos o diabète à famille ba sucre zo mata ba 600 mise comme flou tout est ko changer donc tout ro ezali kambangolu et lokola mbule ko beta nelanga mutu nyos na sengi ba kimbangiste ko raté te catholique mission o biso bato réveil te mama 100 jours etali réveil te etali soki nini te mama 100 jours aza mosali na nzambe lokola bino nyos toza bikela matata donc nazui kaka likabu po à partir likabu na bible lobi mutu na mutu aza na don na e bino bo profiter ka bo bénéficier na grâce à don eza pona ko servir moi na nzambe nyonso lokola ekelam komitia na ba pasité ko nga na sambela kakuna te et mama 100 jours azaka moto ya église mon côté aza mama ya batu nyonso na ngolu ya likabu nzamba pesi donc biyo ko profiter obota bana ta misatu mbala mo nga na ni obota bana misatu po ozita ya kozala stérile ngonga mulai na mibali bakomi kozanga ko bota donc makambo ko mi compliqué botika komela bimela mela bakisi mitsope ko koma vers boko bakisa suba malade tala basi bakomi ko tala loko na mabomo ezo mana mabasi bo opération air nyonso komi nyama to ndenge nini donc tango ekoki mon frère bana basi bazotala ngai nzamba sala aussi sa bétide na yo ba étudiant nzamba sala bozo misala bozo silisa o koma te élève amuto songolo ba initier yo te o ya olia tata na mama osuka wapi yo moko ya opesa mokongo okomi pede ya kingani songolo paka o komi lesbienne na kingani non bokozwa misala na se ya ba complication wana te bokozwa misala na ngolu ya nzambe comme pe président na biso mboka za mosali na nzambe nzamba pambola ye e tozo sambela pona ye awumela mpe nzamba tia loboko ke makambu nyonso eza na kati ya mabongisi comme asimbaki 100 jours ekokisama tozala bien na kati ya mboka bilenge na biso oyebi bon tokeba mboka mosomo na bana mike nga nakenda mboka moko batiengelenga mwana moko mokie lokola mwana na nga Joseline oyo ye moto azwi charge na tala mwana ndako tala mutuka tuna tuni mwana yo sala ni mama nazotanga e ndako nazwi mpo nasalaka na pokwa mais comment bamboka na baza vraiment bien organisé pourquoi biso na Congo te gloire à Jésus comme Nzambe a changé makambo à partir de mon congé na biso soutenir Nzambe akwa kosala makambo ke bana na biso ba jeune ya mboka oyo ba koma pe ba changement kota mwana kosa te azana akomi na 22 za kakindumba mibali ya batu kokota ba side ezoli ya bango ba mbaso ba ko boîte bango ba mbanda siko ba vie ya batu zo kozala détruit na kati ya mboka na biso pourquoi basala Nzambe bazo sala ni au lieu ko sunga batu komi susu ko coucher na basi ya batu moi ça yiko luka ko bota auto coucher na yo mobali na sana ba semence pola ngana ko cha bénédiction est-ce que semence ya bénédiction ezala ka wapi oyo kende ko cha moi ça batu na ko sangisa nzoto yango basi beli bazu ba problème malédiction ko tina mbeto libala yemoko alandi prophète a couché azupe mwana te
siko asipa lembi azoko kende église te non 100 jours yiko kata makambo 12e édition ko tika na ndako te émission to kolekisa ngota ata combien de fois na internet on ko zongi sango po moto na moto se retrouver ayeba ke tango ekoki o ba nyokola kinga o ba compliquer kinga yake panza mama 100 jours moto akotisa yo makambo ba diki dikote omoni o ba bato baloba o bani baza pona ko zongi so sima 100 jours na loba ki bon mutu azong sa mutu simate et puis yo pe ko yoka mutu te yoka molimo san bato bakoloba ko balingi yo pambo mate mais est-ce que soto ni nzambe ki mama 100 jours wana sala ka 100 jours tote est-ce que azaka na nzambe tote pourquoi zo yoka bato ngai nzamba tindinga pona bino bo moni ba miracle landi bo moni na ba clôture ba 100 jours comment bato ba répondre ba moni le boko nzambe mais makambo ezaka na nzambe nzamba za na kati to mona kabilembo nango nzamba bikisi bato ebe soto za 100 personnes 99 bozo témoigner amen. Yango na bengi bino baningami avant to koma le 28 décembre 2019 samedi et kala mingi te tozo koma ngona ngolo nzambe yakana bundi 88 ndesika na zali bureau za nazo ya ba mutu nyonso sans problème même aux cadre moi c'est mon konsongolo onga na za mutu bonalinga bato ba mona ngate na yambaka na kuku place pesu ya kitoko na koyamba yo sans problème donc na sengi bande ko nyonso ba ye to kutani poto kutana na nzambe oyo azo sala kacha maman chaque mercredi tozo bondela ensemble de 15h à 19h qu'il te mène à délivrance contrôlée miracle les autres kawana boyana bana o mona kindoki o alala ka bien te o balobaki nanga ba mibala butu o bambongo ebunga kangai ngai nazonga kasima na commerce yaka to sambela commerce on kozonga susi mate mona fabika bato bazana ba mbaso esila kate bato bazana ba poma mitu e beta kaka yo okoko tambo na moite o sala ka loko sala kate so bandi koteka ko bazo benda ombongo lokola ba mupepe yaka to sambela ngonge koki chaque vendredi nazana ko prier na bato nyos na enseignement et préparation comment ko saboter pe Satan bon to kokota makambo pona za na biloko misala to ko lobelango na shalom lundi base la biso mercredi oye bato bato ba kota garage oye bango ba musu ba koma ba mubula yo kasi ka bato babula ka ba chauffeur o comprendre makambo oh mais ça na bato ebele oh basi ba komi si bango esclave donc to koyeba makambo nyonso koma ezoza nana komi esclave nana akoti garage nana bazo benge mobula nana komi tigo lisuma donc c'est ça ba problème est belé donc bato ba yebele dimanche déjà qu'il était de 7h à 12h donc 11h45 aussi ici toza na bundi 88 bandal bisengo référence ezali arrêti bango donc eza place à kobunga te numéro ya nanga yango na ba komeli bino na écran pe na bandeli en na bato radio pour to l'exemple pe na radio 0422 23 44 233 0422 23 44 233 ngana zaka na pikir moko ote zoakir te pan sideke Jésus Christ pan balamo Yesu Christ wa Nazareth mbala moko maladi ya muteke ezate kaka pikir moko Yesu ya Nazareth mbala moko ya donc baya turo naza ya kotondisa manangu ya nzambe likabo eza kopela donc ngana yokela soni te makamna zolo ba pona zaka sur na nzambe mo boyebike moi so azaka na nzambe et pas na bino matanga te na baki turo jamais donc faites ezali pas na bino bo sekape bo sepela bandoki bakota malili pe na pesa ki maloba ya ba déclaration ya ba décision na lobaki cette fois-ci na tika boyete vie na ngesengele changer au nom de Jésus-Christ de Nazareth yaka na kanyo sozana ngo maladi ya motema onga barin o balobi nanga boye mukongo esali nga boye o na tele makate o balobi nanga boye biloko bandoki na toko bondela na kombo na Yesu Christ de Nazareth mon frère ma sœur otika la bongo te Abraham kutu koko aboti et bon mon papa azotalanga et bon moi na moi azotalanga o balobi aza stérile nani acho stérile na Bible lobi na mboka ya weko mbazate moi ça ko sopaze mi azate boya to sambela nzambe to luka nzambe na kati ya 12e édition nzamba pambola bino boyoki mama lobi makambo ebele concernant 12e édition c'est très important nzamba sala yo mulu quelle que soit situation na yo quel que soit problème na yo comment vous amoisia mutu ba wendre yo mafuta na partie intime pas prophète comment prophète accoucher no pobota ezaba bloka lokuta batigo cash ba makambo ebele ba te belé ba réalité ebele yaka le 28 décembre 2019 na Bundi na Jésus réponse village des fois temple manase nzamba malela londi akopikisa yo na singate na maiti nzamba ndima sanjo mama malela bato pe bandimi tout le monde doit appeler sur ba trophée belé mais l'autre ngo expliquer sur ba trophée za na simam comme na biso et on essaie de chiter émission tout le monde ba certificat tout le monde ba diplôme ba trophée belé surtout ko tellement o expliquer biso moko na moko et on essaie de to kabola et l'équipe est belé
diplôme eza comme eza na ba valise moya ko banda ko bimisa ngo. Oui, parce que pour un diplôme d'excellence, au monde il y a des oui, vraiment. des amis de Georges William. Comme on a déjà tant on a sali ba croisade de Bela ba 100 jours. Baningami ba yaki vraiment pour na kotombola musala mama sali na katamboka donc ba pesa ki diplôme oyo. Oyo eza ba na Gabon na kendaki na stade to sala ki ya Gabon tellement ezaki Gabon ninganaki bakay ko pesa ngape oya bango elembo ya mboka yangwana ya Gabon pour musala maman asalaki na kati ya mboka ya Gabon. Merci à on oyo eza diplôme baningami ba pesa ki kolanisa musala maman za mazosa na kati ya mboka batombola ki ampona ko pesa ngai diplôme oyo pesa na mboka Gabon te matosaki musala moni na kati ya stade Gabon ninganaki vraiment bakay ko pesa ngai elembo mboka na bango pour na kolanisa nga boyambi pe matonji na o nzamba sali bango na mboka ya Gabon. Kuna pesa diplôme soko moni na zano moki vraiment wana diplôme d'excellence de prix de patriotisme. Donc maman kaka ba bino ba stade des otonda ba miracle ba bazo pika non ba mona pe moi cité à termina makasi nyoso nenga na telemaki kokila ko bondela ko travail ko na mobali donc ba yaki ko pesa nga kaka diplôme oyo ba trophée za ebele trophée za oyo les choses mona ba komi wana ba lakisi maman mimi charge déjà na mutu do mama kolembaka te mama ya 100 jours donc on sa na ya kotombola mikumba et pas ya nzambe oyo pesa ba pesa kinga pesa kuna kaka encouragement et puis félicitations na misala minene nazo sana kati ya mboka na biso komona pe na bamboka bapaya na bamboka ba Brazzaville partout tu na trophée oyo o pendenge moko voilà maman zo gagner toujours donc maman zo gagner ka ba match zo gagner ba match donc de toujours gagner ka ça na ba préparation tout récit ezali oyo eza oyo événement de kaki merci na papa na biso kakela za mwana mbo lero wana na ko reconnaître qui 50 ans ya ministère de réveil balbaki no maman 100 jours donc c'est to bosani c'est que to ça mabe aza moi sur vraiment le boka nzambe sali kati na epona mboka na biso yango moni ba pesa kinga ipe et trophée oyo pona ko zongisa matondi mingi na mwana mwasi pe oyo a bouger pe makasi na musala munene na ko le réveil na kati mboka na biso c'est ça aux rappels ambassadrices de la paix est-ce que vous savez la mosusté naza wana toujours pona ko makimia parce que eza déjà oyo eza na kati na ngai pono ilo ko moko changer na ngote nazali mama za pona ko pesa ka kimia poto zo kataka makambo boto moyi et ko memelaka ba famille kimia kala mingi teza makambo ebilo ko mona ke ese bino pon to kenga mboto bongisi to ke boto ke donc naza wana zo sala kaka nyonso na ndenge makabo nzambe apesinga pe kala mingi teje ko ka kisango diplôme pe ya États-Unis et kitela ki biso la sabat na bilili ka ndenge nzambe azoko salisa biso tango nyonso mama sanjo to komo na suka mokimo bezolanda yo bana poto bana Canada bana États-Unis bana Afrique du Sud 12e édition nzambe sala ngolu le 28 décembre za confirmé okoyebisa mabota nini bikela munini oyo balingaka 100 jours de jeûne et prière ba obazana musika ba batinda ba requête ba obazana ba problème ba ya avant ba ko sala ndenge ni déjà ko ba sepeli après 2 ans 100 jours de so na ville à Kinshasa yo moko zaliwana na bundi et sikani ni temple manase zali Jésus réponse village des fois au église zone obisa mokini mobimba obazona ni mama 100 jours sikoni. Merci beaucoup. Et là, on a connu ça, Mokini Mobimba, Banzambe Nyos, Bozolanda Biso, et Zaki Motonyoso Amilengela. 100 jours, Ezakaya Bino. 100 jours, Ezaka occasion, Moko, Moutako Ratete, Moutako peut qu'on néglige les canaux Sakabino. Nana Sala part, Bino P, Bossala P part, ya Bino Boya Kozo. Nana Koti retraite, na Koti na sacrifice, ya ko gêner, ko prier. Na abandonné pepele mama paza bana mais aux yeux bata mususu bo sacrifier yango ezaka pona peuple nzambe donc moment o eza moment ya ko perdre té mutunyoso aya ko zo part na ye clôture il y a 12e édition 100 jours de jeûne de prière o ya bino bozaka tellement belé bana ba 100 jours ya ba stade plein o bozala bozela lobi de bandi ko ya lelo samedi déjà yango le 28 décembre 2019 de 9h à 17h tokosalango liboso ya temple Manassé na Bandal Bisengo Bundi 88 référence arrêt Chibango donc so bokomika wana beaucoup adresse facile Nzambe akosali sabino chaque mercredi nazo prier na batunyo sur kilt na délivrance o ezo banda de 15h à 19h chaque vendredi ndenge moko nazo sambela na motunyo so kilt nene o toza kopesa enseignement comment ko yupe ko saboter diable comment ko ikolonga na mitambo nyonso pour ça se préparer pe à part ko bala ko bota ko melakolia pour na retour ya Christ voilà chaque dimanche toza wana de 7h à 12h to 11h45 toza na katia église Jésus réponse pour na couper sa matin ya ba parole ya bénédiction louange adoration donc nazo senga bino nyonso boye bakina yambaka mutu nyonso
mama aza mpona koyamba chaque mardi porte ezaka polele moto akosanga te ke oyo bafutaka mbongo oyo eza mpasi mpona komona ye lukuta na bastade nde ezaka mpasi mpo boyelaka welanga mais na église eza nango facile mpona avandaka na biro nazoyamba moto nyonso oyo aye na ngonga na ye batalaka mobola te mozwi te ere okomaki nde bakoyamba yo soki mpo oza mokonzi songolo pakalaki ngani elobi no mama yambanga na nkoko mpo eza mpe na bakonzi ebele oyo boza na bamaladi boke na bapoto partout bainde boke na Maroc Afrique du Sud obiki te me nzambe atelemisi mwasi moko na mboka oyo badocteur baza ko reconnaître na ba maladie naza ko bondela bato bazobika na mai na singate na kisi te kaka kombo Yesu Christ Nazareth par la foi yaka pe na maladie na opona ko choka loboko c'est fini ata balbaki etika 2 ans etika 3 mois pour kufa nzambe nanga ko bakisilo ba année et ba poison tozo bondela zo bima et ko boma yote bato basali ba accident comme na ba problème ba défaut ba nini ozana maladie ambasu ozana ba cancer maladie ya motema ozo souffrir na ba tension o tozo mona mikolo bato bazo sala ba paralysie tozo mona ba diabète si tozo régner makasi yaka to prier bato muso bazana sida kindoki mobali azana ngote mwasa nango bana bazana ngo baboti bana ngote to baboti bana ngote za bilo moko diable azo tshana vie ya bato nde 100 jours ezo combattre biloko wana pe nazo telemela molimo souci et nazo sala appel ya bato bazana ba mapango eteka makate o ba vandela balobela maloba mabe ngana ko prier pour nango ekoteka madon na minute ezala ba marchandise nyonso eza bloqué ba vandela balakila mabe to ko prier ekoteka ma yo mutu banyongo ekangama ekofutama yo mutu futaka te ozana posa mbongo ofuta banyongo nzamba ko peso mbongo po futa banyongo na ko pambola maboko ya bato nyonso esimba mbongo ba étudiante belève ozana poma mayeli wa poma ba minerval ozo ebate komo ko sala yakana prier pona yo bana ebele bazo témoigner basisi ba classe à travers lisungi ya maman donc nzamba za pona ko bikisa bino ko saila bino ko pambola bato o voyage nangi simba bato na ko prier pona ngai ya bon visa na ko pesa parce que nazana nzamba za na puissance donc boya nzamba zo saila biso makasi na lingi to bana nyonso ba ko présenter examen de base vraiment moi na nyonso faire réussir a reçu donc maman 100 jours azo beta penza mabolongo pour makambu na nyonso et deve na beta kininyo deve yakana prier pour réussir c'est ça tout na moment ya ngolu ya nzambe numéro na nganga les affiché na ba écran na bino bo benga maman mutuna mutu sujet na ye problème na ye na landela yo ko fatigué te ko zonga simate ko décourager te nzamba silita changer te azape na biso azoko ba ko sala na biso ba sala kilo bi azalelo na sala appel ya ba Jésus réponse nyonso ba lemba bazonga sima o ke ko telinga na motiki nzambe no ya bomo esongela nzambe na yo moboti azopenga parce qu'il faut kota toujours na alliance to ko kisama suna bilaka bobosa ni nzambe te nzambe na bino azaka makasi pourquoi yo lembi pourquoi yo zongi sima Jésus réponse zongela nzambe tika loboko nzambe pambola bino moye bobiko bozala bopito o bozala boloko pe nzambe nanga sala même à partir hôpital benganga partir boloko benganga na kobondela po bima na hôpital o bima na boloko nzamba pambola bino bana poto bokolanda na internet mutuna kana e abenganga ezala ka malade ezala ya mukanda ezala musala ezala problème à mariage ya vie ya santé ezala nyonso yo biki ezo déranger yo nazaona pona kopesa yo réponse ko ute pa na nzambe po nzamba zali singa donc Eli alelo Élisée alelo eza maman malela maman 100 jours nzamba za kati na ye po ba vie na bino échanger ko cha société communion ko la te pour nazo combattre souci na 12e édition 100 jours to boy souci et to lobby cette fois-ci na kotika la boyete yo pe loba au nom de Jésus-Christ de Nazareth bo pambola to lobby ngolu sengolu prendre ngolu sengolu merci maman 100 jours ngolu yo pe zo sengolu ngolu ba loba okende ba États-Unis ba bota parce que nzamba ça va ngolu la 12e édition nzamba ça va ngolu maman 100 jours to sepeli makasi ba tunya sur la division na Exode musique na Exode émission na bino o bolingaka mingi na kati ya radio télépuissance c'est très important merci na équipe soutenir biso merci na Donna mkiwa roza na régime merci na Adam la prise de vie Adam Zolaki c'est merci na bana nyonso ya monde entier boza na États-Unis boza na Canada boza na France boza na Belgique o ezali émission na bino s'il y a des commentaires bo benga biso ba internet bo tala biso merci na bana nyonso la biso o ezala qui spécial 100 jours après Regine o na maman Malela Londester maman ya Mabota merci na radio télépuissance merci na coordonnateur basi na nyonso la biso tokutani mbala sima na numéro musoso ya Exode au revoir à la prochaine merci. Le temps passe et ne s'arrête jamais. Alors réveille-toi mon ami. Et tout ce qui nous quitte chaque jour, laisse que cela nous serve de leçon. Car à chacun son jour, à chacun son tour.
Peut-être demain sera ton tour. Alors réveille-toi et prépare ton âme. Car un jour, le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages, et de tout mener. Le temps passe, le jour s'envole, s'en va si vite sans laisser de traces. Comment faire pour l'arrêter, car il nous amène vers le jour de départ. Tous ces forts avant nous n'ont pu l'arrêter. Il s'en va sans arrêt, sans pitié, ni nous laisse le temps de faire nos bagages et de tout amener. Il s'en va seul sans nous. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme, À quoi bon tout gagner, ben sera que vanité. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. À quoi bon tout gagner, perdre son âme si l'on est censé de tout laisser. Moninga, verser le sang de l'autre, si demain sera le tour, tu seras seul comme dans un miroir. Où tu rendras compte devant le Seigneur toute ta vie sur terre. Après avoir tout gagné, l'on s'en va seul, sans rien amener. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Faut mieux perdre tout plutôt que de perdre son âme. Perdre son âme. À quoi bon tout gagner, demain sera que vanité. Moninga, tala tango ekoleka. Moninga, tala bato bako kende. Okosala lolendo na mokili, okanisi mokili yango yayo, tala bato bakoleka. Tango ekomema ngai, tango ekomema, tango ekotika moto te. Bakulutu bayakala basi bakende. Moninga, tala tango ekomema. Papi Charles Mombaya si akenda kala. Otango eza komema. Ya Marie si akenda ye. Misa mungolo we, tala tango ebebi ye. Papa de baba si akenda kala. Tango eza koleka. Ale moloto we si akenda kala. Tango eza koleka. Ata mobutu sesese kokukungwendo wazabanga asi akenda kala. Tango eza koleka. Mzee Laurent Désiré Kabila akenda kala. Tango eza koleka. Tango ekotika moto te, tango ebangaka mokolo te. Liwa bangaka mokolo te, abangaka peleki te. Abangaka moto mbongo te, yokaka pe mobola mawa te. Liwa tango yaka amemaka moto nyonso. Tango ekoleka, lengela bomoi na yo epana yawe. Tango ekomema, lengela bomoi na yo mokolo na yo ekoya, okokende ndenge nini. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe. Moninga, tala tango ekomema. Moninga, tala tango ekoleka. Moninga, tala tango ekomema. Moninga, tala
tango ekomema tango ekotika moto te lengela bomoi na yo tala bato bakokende osala ndenge nini ye okotikala ebende te okotikala ebende. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Le temps passe, ne pardonne jamais. Le temps passe, ne s'arrête jamais. Lengela bomo moni lengwesa la masebe shibakenda kai otangwesa koleka lengwesa la masebe shibakenda kai tala tangwe koleka lengwesa la masebe kolonyo sobato bakoke tangwesa koleka alela ponani alela ponani tangwesa koleka ai tangwesa koleka tangwesa koleka le temps passe. Oh Alvin et Béa tala tango ekoleka nabongisa bomona nga mpona nini bato bakokende biloko nyonso ekoleka nalelalela ntina nini natangisa makila na boma bato mpona nini soki nyonso ekoleka un jour nabanga kufa mpona nini soki naza putulu ya pamba mokolo ezali na koleka le temps passe.